Kazadiaye a foutu buso na vieux Maurice. Mama miette. Tu es bici non, moninga na yo ya budget alobi ke banyongona bino na vieux Maurice riku ezebele. Ce qui dazo futa bino ba 5000 ba 50000. Je crois que ti biso to kolongwa wa banyongwe ko sila te. Otatu fois ça les biso a 4 o 1 million o tout ça atinde pa na ye. Ya za mokonzi ya Kazadi. Mais Kazadi za mokonzi na ndenge ya tribalisme. Atindile biloka biso futaka. Afuti bisoka oh ye moko asalaka na ndenge na ele tokendo mona ele azaki no na mwa motema motau. Ah? Mwa motema pete. Ah, lera moni biso tsuka moni mbongo tozana ngwa bato biso to tokufeli poto pamba nzoka ndia ape bango bazaki bodoki suko to futa mbongo oyo. Bazo ape mbongo ate foko compliquer bango. Azui alati motema a satana. Ministre des Finances. Alati, n'engazo na zota mbula na satana. Nicolas Kazadi. Alati suko mutema satana. Contre biso. Menga na zana mukonzi mboka. Biso na vie Maurice. Biso to bunde, ya bunde li mukonzi mboka te. Ewe zala loko la chantage te. Ifo ye baka, bato oyo bazana abino. Komo na tako, mouni nga loko na mouni ebo ye, suko ifo sara bo soa sari bo ete. Oh, tout ça. Balobito pesa 700,000 dollars so bani ba futa biso. Biso dobi 700,000 dollars biso bato ayo sacré biso bato amukozi amboka to futa so bini. So bolingi ba futa mbongo na bino wana bo pesa 700,000 dollars. Mobule se. Na kesa l'état to manan. Mobule se bandi wana. Mbongo ya l'état zo futa biso bango ba. Biso bino so 700,000 wana bo pesa pa nani. To pesa pa na ye na bandeko na bato na ye. To pesa pa. To pesa pa bato batinditi. E pa Nicolas Kazadi. Bato asi. Mbongo pa wana. Moto ya bisa bisa za mwana na ye, oye ye mwkwa boti, na mchopo na ye, mwana na ye, na mwana mwkwa zawa, na mwa peti mwkwa zawa, soki elisha, soki nini, soki ya utapewa pitu ye, bite, kama mwa peti mwkemo ya koba, bimbi, aleki ya ta imeble oya, o mwbutu ya tongo, isa basa na mwnene. Doke oye lobi ye, lobi nzambe. Oye lobi ye nzambe te, lobi Nicolas Kazadi. Mwpe sa ye na titre ya nini, bako na semo nini za. Korruption. Korruption. Bongo, bango batu abalite yango kote ya korruption. Ah, biso toloba makamo, puka balandira ka biso te. Omoni mboko peza jere para avantir, eh. Omoni peza politisa, vani na televisa zoe bisa likamba mwnene mbo bino bovandi kaka. Mbozo banga. Biso tobi toko pesa mbongo te, nga mwke nako korompre te. Nga naza politise, edikate de la masse. Naba na ulakisa, chiko makamba korruption ne. To komi na konflit libela loko na reponda kine ya babi bon loko lo bwe ko reponde dosye no tu chango na ya yo na vye mwuri sirikuru na tiroir te o tiroir za obendi na simetye o maba kundi yango libela esili siku waza kia vanyi buza ya kiko kilande ya posi yepa za yika ndenga na me azo futa kaka me na mbika bika to disi te wabote ya to zara kinde le nemi